Akunda tata na ye ye moko. Sila Bisalo. Mams de nous. Sila Bisalo akobala te parce que abanda kobima na Emelia alias Sila Bisalu, abanda kobima na Edo Muzamba. Nyonso ya malamu tosopeli bino. Sikoyo mwana oti ndenge akotisaki Sila, Vincent azalaki donc veut dire que na Sila na Vincent na oyo mosusu ya mokusi oyo ayaka na Canada asali inani akoki kokende mosala te. Yaya, omoni poto na Canada, yaya, poto eza poto. Tolingaka tofanda na Kinshasa, tozela bacode. So tokomi na poto, ezalaka eloko mosusu. Vous comprenez? Tolanda. Mpona statut esila. Dati. Oui te, bamesa boni naza boye, naa nanga likambo obomba te. Bellevue na monoko na mama na yo. Tati Bellevue kutu, Tati Bellevue zana beto do likambo moko hein. Obike nga Tati Bellevue kangisa nga mpona ngino alala matanga ba Tati Sila. Eh mwana su Sarah Tola. Intérêt nini ozala yango mpo ba comédien. Mission ya mama wana pembeni. Je finis dans 20 minutes, chérie. Soki kutu Ariasho 20 minutes. ye photographe na yo. Ebongo mpona nini mama Olive azwaka courage ya Ouais, c'est fini. kolingisa Ariasho na Noyelo nsima zalaka wana banda no kopartage. Vincent, bana oyo ozalaka nango na kati ya ndako baza bana ya feza te. Bana oyo Vincent, bana oyo ozalaka na bango na kati ya ndako, bana oyo boboti na feza te. Yaka olakisa biso mama ya bango ti. Lakisa biso mama na bango. Sila, zala mayele na Dati Dikambala. Sila Bisalu, na oyebisa yo, mpo na kanda nakokende mpe nazwi teni na yo, nalati yango mpo nayebisa bato ke nazalaka na nga moto ya moto tu. So moto osala mosala malamu, otali mpenza, te, oyo mpenza alobi malamu, oyo mpenza alobi mabe. Sila, zala mayele na mwana mobali oyo Vincent, zala mayele na Theresia, zala mayele na Tumba Tumba Gabri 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 soki Gabi soki Gabi, okomi deja na age moko oza na mwana moke me nzoto ekomi okende. Gabi Tumba Tumba nzoto ekomi okende. Yaya, sala attention. Tension bomataka yango mwa mingi, tension emataka mwa mingi trop. Hein Gabriel, pangi na munu. Tension na yo emataka trop. Sala attention, toboyi to opike crise. Olelisa Diana, Diana lela, aleka na ba YouTube, Diana lela, lela, Diana lela makila, alela Diana makila, lela, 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 ali koloba te. Oh, ngai papa ya mwana na nga, moto ayebaki lisolo wana, ezalaki kaka etele etele, Gabriel, Gabriel oyo kotumba ye. Oh, Dani, comme nene, Diana alingi alala mwana na ngai, Daniel, soki comme nene nani? Comme nene soki Gaeta, Gaeta alalaka bana basi ya minene, ba mama bibimba na poto na ba kamera. Gaeta, nga naza na ba video na yo, otindela ba mama ya poto ya mikolo plus que nga kutu na age na ngai. Gaeta, oyebisaka mama noke yo olalaka basi na kamera, oyebisaka mama noke yo ozalaka na relation amoureuse avec les mamans de 60 ans, de 50 ans. Toi qui n'as même pas 30 ans, tu n'as même pas 35 ans, même pas 25 ans. Ndenge mama no akumisaka yo, azwaka lokola fleur, c'est normal. Ma chérie, oza na raison. Olive te, moto atuka novanda na nini, na eloko nini, na nini, kote ya enseignement awa te ya Messi, ça met de trop. Tozonga nano na sujet. Ono mpe makambo te, tati Bevi. Tozonga. Bevi akolinga yo te kwani Bevi akobeta ba 12 mpo na nini? Parce que yo na Bevi. Yoka kindoki ya Vincent, yoka kindoki yo Vincent, yo ntumba oyo omoi mwana mwasi wana ana wana ndenge asakana na yo. Vincent Tuluzi, nofinga sexe ya mama noti. Vincent, oza ndumba, yo nde moto olala mama Olive te. Mama Olive mokono ya na kini boma ngai. Vincent Tuluzi, makango ya mama Olive. Vincent Tuluzi, otikala jamais kozala nini responsable na makambo osala Didier Masuki. Vincent Tuluzi, makango ya Olive Lembe. Papa Joseph Kabila, yokanga bien, mokolo omona elongi na nga na njili na bino. Boyoka nga bien, Vincent Chuluzi asibaka mama Olive. Nalobi yango, so bo signaler compte na nga, na fungola mosusu ata na 14 heures. Vincent Chuluzi alalaka mama Olive. Vincent Chuluzi akotaka mbanzi epai ya mama Olive. Olive, boni yo mpe lembele boye ko mama. Boni yo lembele boye, boni yo légèreté boye. Mama Olive, oyo osala epai ya Dodi, soki kana Dodi, soki Doja. Doja kenda. Oyo osala epai ya Ariasu. Ariasu akoya yo olambela Ariasu moteke na poto. Moteke na poto. Mama Olive, yo olambela Ariasu moteke na poto. Ozwi mwana Ariasu, okangi ye na mokongo. Zela na liputa eza, naza liputa te na mboko. Okangi mwana Ariasu na mokongo. Obalisi Ariasu mobali oyo ayebi mutu na makolo te. Ariasu ka mama quand elle m'a appelé, j'ai dit oui mbala moko. Sikoyo mobali yango nzoka nde photographe. Mama Olive mokolo okende oya na Kinshasa, kangisa nga, boma nga. Nayebi ke noya na nga Kinshasa te. Mokolo okufa bakokunda nga ka a na Canada awa. Na bas mokolo okufa botia nga mingi mingi basile. Botie nga basile, bopetikisi maquillage, boyebi ka nde nalingaka. Awa awa pa. Boyebi biloko nalingaka ti. Mama Olive olalaka Vincent Toulouse. Okangama kaka biso nyonso. Olingi okanga moto, okangami. Ofinga motu, okangami. Ozwa liboma, okangami. Finga motu, okangami. Linga mama, okangami. Mama Olive alalaka na Vincent Toulouse, boyeba yango lelo. Mais c'est pas chaud, je fais aussi la publicité. C'est pas chaud. T'as fini la publicité? Non, c'est pas encore, j'ai pas encore fini. S'il te plaît. J'ai pas fini encore, bientôt. D'accord? D'accord, les sages? Sage blanc? Non, non, non. Ok. Maman Livi alalaka na Vincent Toulouse. Vincent, luka na yo nga, tinda bato ya Canada. Adresse na nga eza kaka moko. Ça fait 15 ans nazalaka na adresse. Tinda bato baboma nga. Et ça peut bien que non, tala boye. Ndeko no moko kutu owangani ye, obi ke rouge katikati na bino. Tala Vincent oyo. Oko kolala, oke kosiba nano Vincent soki ve, soki feza te, obotise mwana. Bino botalaka libala oyo ya nga nde bolingi ke nga na boti, mobali na nga abotisa nga mwana. Oh, nga deja na mwana, mwana moko. Mais ezalaka malamu mwasi oye na libala na mwana na yo, ata mwana wa vivre côté mosusu. Mais yo Vincent, otikali obotisa mwasi na yo te. Feza. Feza azalaka na ka oke boye na mama Olive, oke Mbandaka na mama Olive, na Goma na mama Olive, na wapi na mama Olive, na Arena na mama Olive, Belgique na boye na Canada te. Tozela bino na Canada ah. Ata soki nalali na Herman, bo mabe eza wapi? Eza te mobali kitoko Herman wana mbebo rose. So aloba afingaka mutu te. En tout cas eloko nga nalinga epa Herman, atikala jamais kofinga mutu na YouTube. Eza na TikTok. Herman makangu na nga. I love you Herman Kasongo. Limuti polele. Nalingaki trop. Alela nga grave, abenga nga ka mère. Mais tokotaka ba mbanzi na biso. Bafula ngenge kutu nakota na bango mbanzi te, nakelala. Ata so nalali, nalalaka na Herman. Ebungu bongo Herman aza mwasi. Ata soki aza nini pendula, aza kaka mobali te. Te. Soki alalaka na Herman, Herman ya mobali, nga na mwasi. Mais siko Vincent alalaka na Maba première dame de Kinshasa te, mais ex première dame. Alors, so nalalaka na Herman mabe eza te. Nga omoni olala na Herman. So nolala na Herman mabe eza wapi? Nalalaka na Herman ti. Mabe eza te. Ayaka naye na ndako na ye. Aleti yo soki okoti obi kopesa nga kanda aleti imbécile no nyama. Ngai yeyo. Eh, naokata yo soso okoti kaka obandi kotia nga nzembo oyebi te ke awa awa na YouTube ezokata eza ba droit d'auteur. Ah, natie nzembo te. Otie nzembo eza wana ozotia nzembo te sikoyo na kati sikoyo wapi nzembo yango boni buzoba boye ko alerte. Okoti obandi kotiela biso nzambe boni buzoba boye na bloke ote mozalaka wana toyoka nanu toyoka s'il vous plaît. C'est quoi en fait? Omoni nalinga oloba likambo mpona Bellevue, mpona Bellevue anga chose ba 50 000 $ ya mama encore botouche mama na biso nga mpe na oya na oloba tati Bellevue akendaka États-Unis mama Olive mutamema ye tati Bellevue mpe en réalité oza mpe makambo te na ndenge ya mabe te oluka fille mo bamaboki onosa maboki mpo ozali no mpe na bato no mpe mosusu kutu kozala baingrate so mpona mama Olive te tati Bellevue novanda na nini na eloko nini na nini kote ya enseignement awa te ya tozonga nano na sujet. Tozonga na tozonga Bellevue akolinga yo te pwani Bellevue akobeta ba 12 mpo na nini parce que yo na Bellevue. Yoka kindoki ya Vincent. Yoka kindoki ya Vincent Toulouse. Vincent, ozalaka toujours ingrat epai ya Didier Masuki oyo moto abimisa yo. Ozalaka ingrat epai ya Anita, Ani soki Ani soki kombo ne nani. Café au lait, marabolin, chocolat frappant de nini. Azalaka awa na Canada na Ottawa, awa na Montréal na Ottawa. Akomaka mwana Londres. Asala boye. Namoni video moko batindi na bike grâce na ye nde okomi penya mobali. Baninga bazalaka soki mobali soki mwasi awuti poto, mwasi wana efale a dépenser, yo nde moto obanda o dépenser. Vincent pendula moko boye. Yo komo bima na mama Olive. Yo zia na obenga Kabila, na obenga Joseph Kabila. Akeba na yo, ba bomo lokola mpesi. Ebele pe bakufa eh. Ebele bakufa. Ka bongo. Ah soko oza no mutu ya no no yamba lisusu bino te jamais. Et puis bo bloquer nga na ba nini na bino. No yamba bino te bato bo kota wana. No yamba te. Oza na problème te. Oza na likambo oyo. C'est quoi en fait? Omoni Le choix est clair. Tantine Sila olimbisanga. Soki nga na Belleville oyo tokóma makambo nyonso nyonso eza mpona Tantine Sila. Tantine. Oui te. Bamesa boni naza boye na nanga likambo ya kobomba te. Belleville na monoko na bana yo. Tantine Belleville kutu Tantine Belleville eza na beto likambo moko hein. Obike nga Tantine Belleville kangisanga na mpona ngino alala matanga ba Tantine Sila. Eh mwana susa. Mais mokolo oyo papa Basila akufa ezalaki Omar Kabongo, Omari Kabongo na Belleville nde bakendaki kokotisa ebembe ya tata ya Sila na kati ya morgue. Vrai ou faux? Vrai ou faux? Bonjour. Napesi yo maloba loba. So napesi yo maloba une minute soki 2 secondes osali te na bloquer yo. Opesi nga nde maloba? Napesi yo maloba yaya. Ah, ok. Nayebaki te non. Bato nyonso bozoloba ke Dati alobi vérité, boza mitema mabe. Bozoka ndu yo moto na erreur. C'est vrai que mbongo ebandaki kouta pa mama Olive, mais Bellevue pe aida famille wana mingi. Ya mwasi voire même que leki ya Dati abandaki kofanda pa Bellevue. Sikoyo ntango leki ya Dati abandaki kofanda pa Bellevue. Ka bien bakunda ye na cercueil ya bien. Papa na bino ebembe nde ekomaki kopola na morgue, me ba Bellevue wana nyonso bapesi mbongo baambome ye lelo Kaka ba dati oyo baza kaka bato ya kodécourage bato. Bato na bien, bino bato bokotaka wana, okoti oza na bana, bozolia, bozomela, okoti pesco mpo obebisa kaka live ya moto. Bosaka bongo pwani? Natuna no bino avana ona napesa bino maloba, bosaka bongo pwani te? Naza na bana, zeya nakita nasa ozwi video otie miziki, Werrason azobeta, Fally Ipupa azobeta, yo ozwi video otie, sikoyo ozosola na nga bana kuna, mami, mommy, give me the yatu yo, soki yogu, soki nini, mommy, give me the nini, the telephone. Siko fan bolakisa biso ke bozani bobota, bosaka bongo pwani? Natuni kaka, bosaka bongo mpo na nini? Nga so nayebi ke naosola na bino na nini aya moko, nayebi ke Saint Jubila azosala bamakelele, nakita sous-sol. Boyaka kosala bongo mpo soko tokosilika, ekomi o boye na boye. Otie, omati, osengi omata, omati, sikoyo okomi ka oh, attendez, attendez, je suis rentré sur ce live, eh. Attendez, attendez, osoka na bana, osoka na mobali, osoka na mwasi, olakisa biso ke yo nganzami wana batia kamera, moto atia kamera aza te, eza ba faux compte, moto atia kamera aza te. Okoti na live daya na okitisa bino tout, okoti na live nango, otie kamera ata 2 secondes kaka, bai nakitisi bino. Nalingi soki mposa koyoka esu motu te, naokitisa bino bandoki, naokisa bino tout. Soki omoni kobanda esu kokɔta na live na nga te, koya te te, koya na yo te, parce que bokoma osakana na nga. Okɔta, oyebi ke oza no na soki na libota, soki nini, oye okɔti mpo oya kaka kodéranger nga. Okɔti, otie kamera awa, soki okɔti, otie kamera, point barre. Okɔti, otie kamera, ngai bomona nga, bomona elongi ya mboloko, bomona elongi ya gori, bomona elongi ya nini, ya singe blanc, ozomona. Soki okɔti, otie kamera. Soki okɔti, otie kamera te, na omatiso te, na oyamba boye na kamera mbala moko. Oyo moto auti osengana na nani? Allo, tia kamera. Mama ni ye, nga kuna oyeba ta pesa tia kamera. Tia kamera, tia kamera. Nazoyeba te wapi. Kamera eza kaka wana, kamera eza wana, tia kamera. Ezofungwama nango te, mani. Oza na combien d'abonnés? Nayebi soki 315. Kamera efungwama te. Loba, loba mpo nazo, soki olobi ke oza na 1000 abonnés, okoma tie kamera, loba ya. Lobi nazalaki, hier kutu nazalaki na live nango, mais mpona matin te. Ça fait trop mal de voir que makambo baosala envers Bellevue. Nga kuna azala nanga moto ya famille nani te, na pe abakuki, mais natalaka théâtre ya Bellevue mpo mwana nga atala yango tellement mingi. Ye nde moto alingisanga Bellevue. Sikoyo jour wana kutu nazalaki na live no na commentaire, ngabi nga so nazali na Kisasa, Nzambe na nga, ndenge nabeta dati wana ata na nzela, parce que makambo mosusu bato baosala, vraiment c'est la haine. Oza na haine na motu mo bo asala oyo mabe te, omona moto bana ayebi ata bisika bautela te, moto wana abimisa 100 franc na ye mpona sunga bato wana, mais otala bato yango baosalela, baozongiseli kaka mabe. Ça fait trop mal. Yango omoni. Yango mpe toza na kanda, bato bakozwa mpe kanda mpona otali moto asali moto bolamu boye, otali moto oyo makambo azongisi moto wana asape koma. Dati aza mwana moke te, bato baloba te ke oyo babandaki kopesa. Dati aza mwana moke te, mwana oyo deja aza na 18 ans, bafandisi ye na kiti, balobi na ye loba boye, loba boye, accepte yango. Donc aza mwana moke te, andimaki kosala Bellevue eloko wana. Donc akanaki deja Bellevue, parce que kotala ye ndenge oloba, azalaki na haine ya Bellevue. Aza vraiment na haine ya Bellevue, azoloba na kanda nyonso to azalaki na makambo deja preparaki na oyo bazoba ya Vincent na bandoki ya basila baye kobakisa ye, parce que motu akofanda te alobaka tanti Sila alimbisanga. Donc tanti Sila pa, elle est dedans. Voilà, merci beaucoup, topesa mama ya biso maloba. Hey, mani, oh, merci, on a quitté na na store. Merci beaucoup. Merci. Allô, bonsoir. Ouais, bonsoir. Ouais, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, boni maman. Naza bien maman. Nasepeli ka po okoti vraiment orespecte, okoti na caméra. Ah, mwaye te. Oyebi makambo oyo nyonso eza pasi. Komona modèle mwana wana ndenge asali, ngai kaka ke naloba eloko moko, naloba kaka moke. Soki vraiment ke totali bien, mwana wana batindi ye na otinda. Po na nyonso oyo Bellevue asali mpona mwana wana te moto akokaki nde kopesa Bellevue merci bapesa na mbwa. Mwana wana batindaki ye na kotinda. Donc eza scénario moko basali yango mpo kaka baridiculize moninga na baeffort nyonso mwana mwasi wana Bellevue azosala. Me mokili yango eza gentil te. Yango kaka na ngai ke naloba. Merci mingi. Merci beaucoup ya mwasi. Tisa na ngai. Ya mwasi. Au moins akoti na caméra. Donc voilà. Mutu nyonso akota, soki okoti caméra te. En tout cas, no yamba na ngai yo te. Soki okoti caméra te, no yambo te. Je vous jure, parce que trop c'est trop, tout excès boutou. Je vous jure, trop c'est trop. Soki okoti caméra te, na koyambo te. Parce que bino bokomo sakana na bato. Oye na faux compte moko oza Albertine, oye na kombo ya Andrea. Oye na oza Annie, oye na kombo ya Josué. Oza na kombo ya Josué, oye na kombo ya Bertine, Albertine. Siko bosaka bongo pwani. Ah soko okoti, so tie caméra te na kiti so 5 secondes eza ebele. Tolanda. Bellevue TV, mpona Bellevue, mpona Bellevue. Anga chose ba 50 000 $ ya mama. Encore botouche mama na biso, nga mpe na ya na oloba. Tati Bellevue, akendaka États-Unis, mama Olive mutamema ye. Tati Bellevue mpe arrête, oza mpe makambo te, na ndenge ya mabe te. Oluka fille mo ototi kozala baingrate so mpona mama Olive te, tati Bellevue novanda na nini, na eloko nini, na nini kote ya enseignement awa. Tozonga nano na sujet. Ono mpe makambo te, tati Bellevue. Tozonga, Bevi akolinga yo te pwani Bevi akobeta ba 12 mpona nini? Yoka ndoki ya vesa nofinga ya mama no te, ya tata no te, mpo so nafingi ofinga mpe, parce que oza bongo. Ofinga déjà Didier Masuki, Vincent, ofinga déjà Didier Masuki mandefu ya pembe oyo moto abimisa yo. Ntango oye kofinga no ndeko no bike botie rouge, yoka sike soki okufi, mama Olive akundi yo nde osutumuki yo. Vincent, soki kwanga nzala ya Vincent oyo, soki okufi nde mama Olive akundi yo, et puis okosutumaka lisusu. Soki mama Olive aza na puissance ya kolamusa bimebe, pourquoi alamusaki bokilo na ye te? Soki mama Olive aza na puissance, oke apa mbongo, aza na puissance moko be, pourquoi alamusaki Muze Kabila te? Ah, Muze ya Muze. Mama Olive, soki oza penya na puissance ya solo ke yo moto osimbi mokili, pourquoi ne pas kolamusa papa Muze Laurent Kabila, Muze ko Kabila? Pourquoi alamusaki ye te? Parce que oza na mbongo wana, puissance na miniti olongwa na wana pouvoir. Ngai nayebisaka bino, alongwa na pouvoir te, eza kaka baje basali na baTshisekedi wana, na baTshisekedi na bango, na baMoïse Katumbi, bango nyonso batufi na bino. Soki ozalaki na puissance oyo apa Nzambe na lola, bino nde moto bosimbi biso na se, ifale olamusa Muze, ou soit mobali na yo nde motu. Kabila alingaki akufa te, akufi na balabala te. Muze Laurent Kabila akufi na nganda lotoko te. Muze Laurent Kabila akufi na matonge te, akufi na hotel te, na Flamingo te, akufi na kati ya biro na ye. Eske mama Olive oyebaka likambo wana na mutu na yo? Est-ce que Vincent Toulouse oyebaka likambo wana na mutu na yo ke celui qui garde garde en vain? Eza nde Nzambe alola. Si l'Éternel ne les garde pas, si l'Éternel ne protège pas, nga nazela kaka nasi nasali nyonso, nasi naboti mwana, mwana aboteli nga koko, naza na baleki na bato naliesa, soki lewa naza te bakoko survivre. C'est-à-dire, si l'Éternel ne garde pas, celui qui l'était, celui qui garde garde en vain. Alaki na oyamba nanga moto lisusu te, désolé, na oyamba nga su moto te na TikTok. Soki vraiment Nzambe alola azalaka, mpo na nini Joseph Teme nani Laurent Kabila akufa na kati ya biro na ye? Ebele ya bagarde du corps, ebele ya bagarde du corps. Marie Misambo akufa na kati ya retraite. Kazi soki okoti landana otuna nga ke eza nini mpo nazongelaka lisusu. Marie Misambo na kati ya retraite, bakende soki na Rigini, soki na Ngomba, soki na Mazuzula, soki Mavuzula, akende kokufa kuna. Abengi te, akufi, akufi te. Mwana ne aye kobima, non, j'ai parlé avec, I talk my mother yesterday, soki yesterday ti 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 ti. Marie Misambo cadavéré. Muze Laurent Kabila na kati ya biro na ye. Gabioto one nayo ozwa yo ntango nayo ozwa yo, nakotisi yo na miniature, nakotisi yo na YouTube, nde bisika oya kolela, nde bisika oya kolela. Yaya nzano nazwa yo nano bien bien. Finish na finish. Ouais, I finish now. Good. Gabriel, Gabrieto ayo oye kofinga wana, oyebi ke nakozwa yo kaka na mbala moko kaka, nakozwa na ngai Gabriel one, Gabrieto one, nakozwa na ngai yo na mbala moko, nakotisi yo miniature ya ntongo ya lelo, nakotisi yo miniature, okondima te. Gabrieto zia nono, bozia nono. Bozela baya mwasi. Gabrioto. I botala moto, tala Gabrioto 01 oyo moto aye ofinga nga, abi laisse Sila tranquille. Tala elongi mabe nyama, tano Gabrioto yango. Oh my goodness, what the fuck is this? What the fuck is this? Apres oza na Kisasa, eh, yaya. Ah! Gabrieto. Oyo elongi na yo. Gabrieto oza no mwana moke. Sila kutu ayebi yo te, mais Sila ayebi nga. Gabrieto. Tala. Tala Gabrieto, mwana mokie makasi. Eh, yaya. Ata nge moshi. Ata nge moshi yaya, yaya, ata nge moshi yaya. Oyoki ata baperiki no mawa te vraiment ya solo wana. Namona elongi on dirait nde na Turquie, on dirait soki na Tunisie, soki na Tunisie esika mobali ya Mervine azali yaya. Oyokeli ata nzoto no mawa te. Hein, Gabrieto, soki Gabrieto. Naomona kaka na perruque, bando okangama ye na perruque oyo ya pembe, soki ya rouge. Gabrieto 01. E ngo e Gabrieto e. Oh, nga nalela, nalela la mignonne. Botika nga nalela, nalela bebe. Oh, nga nalela. Oh, bolingo ebandaki.